Voilà. Mboteba lundi batali ya tamtam Congo TV vous a rapproché toujours scotché et on t'a la caché la mission de tamtam Congo TV vous a rendre pour nous informer nous sur à l'étranger. Merci la confiance au pays la union sur vous au pays ça biso vraiment la mingi la soutien la bino ba conseil na bino et aussi capé que za wana kaka pula que ça la bino plaisir. Donc quand tout ça pour nous ça bino plaisir tout ça ba découverte tout ba que tout découvrir toujours côté pour toujours pour la c'est pour nous ka le fouiller papa tout ba ba ça délaissé ba ça abandonné ba ça l'importance de société mo ba routine te biso to pesa ba routine na kata tamtam ko routine ya mwana to mbinde ko la biso ya mobali awa ko az handicapé depuis sa naissance depuis sa mbote papa Mbote kombo nani kombo junior obite sur la vie depuis combien de temps on a un handicap bon mbote en 1980 maintenant 1980 nazalaka boy nanu te ba efe ba misusu tolokaka ke watelema afanda menga depo na botama na maboko eloko te ntina moni boye na ye boye navandaki mpesi na lifututu navandi bon bambe wana bazoyebisaka nga bisika na banda kozala te te ndeza boye biso tozokenda biso boyeboye mempiyo sika kotikala wapi mama moko abike te ndako moko boye eza kuna me eza awa te ezalaki mpesi esengai fo tokendeki mpesi boye azali na ndako wana ti mpe koya toya nango awa nasali deja 4 ans naponi yanaki mpesa nabotama na lifututu 4 ans pour papa maman on a camarade vous vos parents va kenda ba parents depuis bakenda na mama wana tozalaka naye ayika mungayibisanga papa nazalaka soda mama na bawutaka boye na talaka nisika makobetela na oyo moni na misu donc maman tika yo bébé yo bano we bakutelo côté oui après elle royo kokola ne maman nanda zobetela azobetanga lisolo yake ndizanga na bona kokeketaka te ezami nzela biso nyonso biso te kokende bon mamila beketaka na ngai te ko banda wana est-ce que otanga pe classe pour maman tika omona moke maman moko azo ya mopaya est-ce que akotso pe classe bon akotanga classe akotanga classe donc to le bac yo peut na classe na fale bakana kota classe ça nous ça la pas depuis 1986 bon na sante o bomoni nga lelo eza sante moko boye tolobi tiki mutu oyo asomboleli okwanga neti nasepeli makasi mama nauti na ndako analobi na meniti alali tina na mokolo ya lelo moko azoninga na moko asikama namonaka ye na mama naseka nzambe asali eloko moko boye kati na ngai na eloko oyo osali ngai esali implice na vi na ngai lobi naliaki te nalalaki nzala ntango nazoya nasambelaka anzambe nakutana ata na mutu na ngai motema na malamu asunga ngai nazwa ti mpe yene na ngai namoni nzambe mpo alobi ke te losambo na yo esali nini nalabona esali deja beni me nakomi mona kwa angelo na ngai liboso na ngai nasepeli makasi mama mosala oyo babengi mosala na oyo babengi place moko boye afandaka wana moto aleki yo ofandi bamosusu bakomona yo ofandi wana peut-être ozosala mwa mosala moko boye mais eza mosala te eza mpe bisika moko boye ofandi moto azoleka oyo neti oza moto abwanya eloko osala eza moteleko abwanya namoni ndenge mpe ka bato baleka na nga navandaka place wana na balabala wana na veni wana nasalaka bon bamosusu mpe bayaka na bango azoteka na ye wana na mutu oyo pena ayebi ke signifie mutu na mokili mona pena ye moko aye sambata maya esepeli mingi na babongobongo kaka notunga mwasinga mandeti wana kobyanga kokodoneke wana kokodone mutu atangelango ayiba montage banini wanina anesonga nayebi nanga ya mutu wana mama
Nzambe vraiment aza malamu asali que tout kutana na lelo. Merci na ba ono simoto na biso ba obosunga kabatu bo kakapasi ça fait très mal. Moi ça m'a fait très mal. Ce que j'ai dit kaka ba larme de j'allais sortir de larmes. Toujours mes capacité ya on passe ça fait très mal. Nous banda lo bien lui qui lelo zo se retrouve. Ai bi pété ce qui a kozwa pe lelo. Nzambe ça passe qui vous tunanda kozo se retrouve na biloko. Kozo kozo bois kaka. Kala bato baza posa lisungi na yo. Bato baza posa sunga po pambolama. To meka ko sunga ni ba musicien ba ni mais bato to ko sunga plus. Ça ba oyo baza boye délaissé. Asa na muto ko sunga ete. Ana passe souffrance. Asa na lisungi moko te. Donc so abimi ayebika ke nzambe kaka nda secourir. Ça fait très mal, ça fait vraiment très mal. Comme on a un handicap de son état, banda zala moi muketi lelo azaka kan handicap oyo. Papa batu bazo ta la vie sur la TV. Pour le battre quelque chose, awa mutu moko ko bona la bonne foi, akosunga yo atana vélo, atana moi combien akosunga yo loba quelque chose sur la caméra. C'est pelimingi. Mutu oya ko jogo sunga ngai asumbe na nga vélo. Les camarades à vélo. Pour venir à moi, on a défendre la paix, on a défendre moi l'eau. On a ça, on a ces peines à mon oyo, à la moitié ma copine. On a mes peines à la tagakatina, à son angai, à son angai à vélo. Maman n'a pas awa, n'a bien pas bon angai. À son angai, quand on se boupe, ça m'a pas une à katia sara TV. Moi, quand on a katia sara TV, maman n'a pas. Nakata sara TV mama ayebi déjà bisika akozula nengai nazana nga mutu akobunga te wana nazana numéro contact te oyo mutu akosala nga lisungi wana aya kotika bisika nazalaka mais mama na ngai bien sûr ata kombo topesa na gitema ye kombo na nga zana mama marina loyisa mobilien mais ekofela te nzambe sifongana mitema ya bato oyo bayokaka mawa on va sunga parce que ba ignorance to baza nena zo senga lisungi boya pele ba msu baza ba ko ignorer ya nga mutaboya na ko sunga ete sona sali boya ko multiplier loko na nzoke loko te ba te pe ba kesene na vie o ya sengi seki azana posa azwa yango asenga asalela yango siko yo pisi muto kana ko multiplier na ndenge motema mabe o simba pete on exemple to kina yemoko ato multiplier yango esimba kate Ok, merci na ba oba sunga kabatu bo sunga ya na biso jino. Ya na biso jino a sengi bisungi au lieu to ke boa kambongo ba partout mais to sunga ye vraiment na ninga lo ndexinga na vélo pour et permettre na ko se déplacer na kolonga tana nda kuna yake na kolukata quelque chose que ça la bien. Notre sunga kabola na Tamtam Congo TV votre chaîne préférée adorée. Vous allez toujours na numéro eza affiché wana bo benga pona lisungi ya papa junior e komela ye. Pe to koya ko zwa bilili to la sabino comment to pesi vélo na ye comment à se retrouver na lisungi yo za branché benga pona numéro wana comment na koza jamais déçu. Merci toujours je dis merci à mon grand frère depuis Suisse oh azara toujours na pona soutenir nga Germaine Akwaka zara toujours proche merci na Jolie oh elle est sur la caméra merci Zalara toujours on a bizarre Zalara on a umela papa simba libende merci à tout le monde au revoir. Ok, des bonnes journées.